sa force Patrice Mouka Mukale Chilemba et le moyen de Kanda Charme Ambilien Manene Apende Aïe Valérie Agildir Pende Maman Gombe Solande Maman Gombe Maman Gombe Solande Maman Gombe Eh mon amour Pende C'est bon. Chaque fois, on a vu ça comment ça se passe. Donc voilà, merci beaucoup. Après matin, moi parce que moi démarche avec quelqu'un qui trop et puis l'élo pour la voilà, merci beaucoup à votre présence à Point Kassai, Croix-Rouge, donc on a espace 3 factures, on comprend l'autre ma classe parce que pour exacter moi chaleur et ça la gare merci beaucoup merci beaucoup la marraine merci beaucoup la bienvenue surtout abonné à MT là patron pour s'abonner massivement pour et ça va bien voilà merci beaucoup invité dans la pour sur moi par rapport à ça bonjour pour ça. Bonjour Mao, bonne santé. Santé bien. Santé bien. Ok. Comment vous allez? Misala, on a bâti déjà. On a parlé de malène, mais ici. C'est que bon niveau qui n'a bien parce que kala vous avez parmi les filles au Yabia pour salam nous avons qui kala pinda qui ça n'était mais quand nous sommes seulement qui c'est ma poste s'il te plaît pour se balayer et là on est pour ça que ouais le monde il y a théâtre et puis au y a parce que groupe n'a vu les autres groupes pas na ba té ngai vraiment na kana na ngai qui na ko sala théâtre loko les gens na kaka déjà tout tambola kanango personnel mokulé na ça donc pour c'est mon gars pas ya maman pour bazala camarade OK na bana sala na na que na musique on a ça na sala on comme si bala kisi na nini pour l'habiter yaka et on va au monde on est fana kimaka ya dernière fois ayi bozwanga penza la kei travailler na bango donc bah les choses ça passe bien comment tenir ce vélo Nathalie répétition lobi dans au tournage maman maman on a tout à figurant quand on a commis malgré caméra il y a bien quand on lobi action nga olena za liboso caméra za na sima caméraman za na sima nga na olanda caméraman na sima caméra ta action fongoli au mona mutu te ati oh nzoka nga na sima na azaka liboso ah c'est quand même intéressant yo ok là c'est ma caméra mais vous avez bossé caméra et après les gars les pour le tournage vraiment en tout cas et les caca vraiment bien dans le spectacle car en même temps quand balobi na ngabo maman na comprendre na na komo le caca na zaka liboso avec autant la caméra boité na zona ya te kona ngai na ina na ba formation te quand il va essayer comme on va ba lisco pour former ba former nga ba papa na mibale ndesiko na zandenge na zasiko ndenge zasiko grâce na bango grâce à papa le comité à son âme na alpha ba commission de zasiko ndenge biso moi mki moi ba difficulté ni mo kuta ni nango tango zana pourtant on continue de sikana ndenge le volet ndenge ko na poso pour kana ça le bon la difficulté bon maintenant on a vu na nga ali wana misala ngo sa misala yaki ko la difficulté de la kaka na pièce moko to misala ba passer à Kine quand on sait ba passer à Kine to comment qui peut menacer na ba passer mususu ya mabeo ba mona ke ba bisi ba secret na bisu to doit ba bataki ba menace ba kufunda ba kambo belé pour tout soit qui vendre pour se dire vrai non na yo
devine na ngai ezali Bibiche Vuba Aminata. Ok, Bibiche Vuba Aminata oza musulman. J'étais nazalaki mpona nabotami na famille islam islamique na koli wana okolaka atala mona moto mais poso lelo sikoyo groupe na bino est ce que exista ti lelo to groupe ekufala te exista ti lelo ozokozo toujours otravaille boyeka mpe na tv elezala na chaine mokanga awa tanga mais yo ozoleka te nazali ozali poso ndeni mais bino kobanda nzozingi kale te biso osala nzozi te biso ozali kaka groupe na biso kaka politique ya produit yango oteka kaka biso moko nde siko na elengi wana nde producteur ezalaka Placide Mungwele. Placide aye kosala Kilimanjaro. Ok. Nde Kilimanjaro partir wana nde Waziri nde ebotaki Kilimanjaro. Ok. Waziri eboti Kilimanjaro anasangisi bavisa bamwa bakoti basara Musau eye babodo bino kozalaki na kati wana biso tozalaki na prince yakoma lokola kolosalela nde groupe Prince du Rire na Kilimanjaro. Kilimanjaro ezalaki ya ye joding ya ye asélectionné Prince du Rire ezalaki azalaki na contrat na yango. baza na contrat na yango par rapport ezalaki ta nzozi parce que nakokilokela bino ndenge banda ekomekela sikoyo mpona yo na banzozi nde ekomi leyo est ce que nde mona kose retrouve soki adresse Prince du Rire eza ndenge moko eza ndenge différence ya makasi moni nzonzi na koloba bana baleki babetami trop eza mpena baya mosusu wana baba mikolo na biso akoti mpe teya akomi mpe ojour donc tokomi mingi na periode na biso vraiment nayebi te sika koma ndenge baproducteur oyo naotako oyo bakolanda nayebi te ezaka vraiment na chiffre mpena makasi banda opesama vraiment leo na chiffre moko mpe epana ekobima wana ezala na chiffre lelo chiffre yango ezala esu te komona lelo théâtre ndenge ekomi bajeune fille bayebele bagrande sœur bayebele mais vi kaka vi wana ya comédie ndenge lelo komotambola monde ekoma internet nde makambo ezo evolue mpona yo poso soki mpona lelo osala évaluation par rapport ya bino basi ya théâtre ya kala na ya lelo okopesa différence pesi différence ngana opesa kaka na bizale comportement biso ntango ya kala tozalaki respect makasi nga nakoki komona oyo abanda théâtre liboso na ngai leka liboso na ngai so totali baya sipi mama linga totali bamama chako tozwi bamama pembele donc ntango omoni ye il faut yo okende omoni moko oleke te il faut kende okepese mbote mama boni yo na nani o tengali mwana na yo kaka buse boye nazwaka place boye mwana mpe kaya yo ah merci mais maintenant ce n'est pas le cas sikoyo ekomi mpena okide impolite ngana na voiture ngana na mwa ketch na ngai yani eloko te otambola na komokene ongo basisa yango wana mwa manque ya respect wana esala bien manque ya respect ma ezosala bien te ezobekisa poso olobi ti lelo ozalaka na Prince du Rire absence ya vie lekuni esapeli 9 ans déjà ndenge aza te naoka pasi kolega meme tata botinga toti lelo eswaka ngaka naoka pasi akufa très tôt bazali akufa très tôt mais lelo liwa na ye lelo tozomona bacomédien baoyo basangani basangisi mbongo basali Pierre Tombal bao basali baosala ya bato bazosala en fait ya bagénération na bango ndino bana Prince du Rire na ye movenga fa azali ese bino bokotelema te keno bolingi bosala Pierre Tombal ata na mbona bino te me boasocie baninga mosusu bazosala ya bagroupe so balingi basala Pierre Tombal par exemple bazosala ya David Kambala basali ya Mindondo basali ya Pululu est-ce que bino mpe bokokopesa te okopesa makanisi te mpo basala groupe pour que basalisa bato bosala yango donc nakoloba ndeni biso tozwaki initiative wana initiative oyo tozwaki
ezalaki na jour mais pour l'instant esika azali nani mbondo place azali ye nde sikoyo atelemaki nga mpe na organisation wana nazali atelemaki azosala makambo siva bien nzambe soki année autre afundaosi osali organisation wana bokela moku non kokele groupe oui mbondo azali wana ngai mpe nango ye nde moto akosimba mbongo bandeko mosusu ya poto bandeko mosusu ya diaspora bai te kotikala bongo te ifo tosunga nde ye aza na ngo na maboko compte rendu epesamaka soki nzambe akoki mpe kombala lokoko esalama na makasi mbondo aza mieux placé ya kotanga bakoko bandeko mosusu ya diaspora batie déjà bambongo na bango. Ok, voilà. Poso, lelo oyo tomekaki bando basika mao meka na obengela biso na poso toso na poso balinga kotelema makasi tomona ye mofe mwa kala balobi mikolo eleki bamona ekomi na internet ezoleka mbaso lokolo na libomotwa mbaso lokolo moko walaka ya mbaso esali accident lokolo mosusu okoye poso bataki nyonso wana deyo moko. Je sens comment tu as toujours attaqué les gens grâce à Moussala ou quelque chose de similaire. Quand on a même attaque en disant ok. Donc nous avons fait un peu on a voté la moyenne on a envoyé à théâtre bazar à bango au père de la makambo on a baillé problème. Ah bon? Oto oza mutali boso ozwa likama ozwa makama yo ozwa pe bake bata théâtre baba inosa na mambo ya hivi pone liko mata muto tutali bako evimbo bako ke mbasa bata théâtre et puis balobi na monde bino ba théâtre to défendre mo ni poso to yeba moto ni ko abi na théâtre kisi a makasi to bino bata théâtre bosa site nini kisi pendeza makasi bino muvandela kisi na sala na sisi na YouTube te na normal na Kishasa mpona okima mikolo bakomona bakilelo oyo kaka biso to toaki kilelo te biso tosalaka succès na télévision ma na chaîne moko ya awa yo oyebi tosalaki wana kese bomopana pena boye bobengani donc bana moto ati bovandi botala paster nani ezaka se nini bakale se bakale obe bakale badoleka nde na lekoki baloko osala oneni somi boboleka obe bakale nayebiki baloko oleka te bozala mibale yo na etabi mikosola contact ezali siko à l'époque tant succès ezalaka ndenge wana yo balosisatini somo komini baolabe poso bakside batosala toyebaka tosalaka production moko boye na lycée boboto bakota bakalie makuna bakota régie des eaux je te dis mwana moko mabukana sur place mpona komona biso kaka amati likolo ya banzeta mikarbukisi likolo aranda kwe abukana donc ekomaki succès leki bakokobanga meme kotambola motuku eza te mpona kobatela bavie ya bana nde bandolanda biso yo nesi na pas Gérard a cité en ligne pour le se retrouver calme et responsable succès bagérer so gérer succès te esoki mabe makasi succès ntango oza na mona conseil komikitisa kozala orgueille to orgueilliste po ozala cause osola na bato nyonso bato oyo ozalaka na bango mesana na bango kaka ndenge ozalaki na bango eza teke yanga na danger nga nasi nakomi na niveau na nga moko bango sous-testé parce que le panier circule encore mokolo yali ekozala yo lobi yango mpe nzambe akopesa moto mosusu alors ntango mosusu eza yo fo yeba ndenge ya kogere yango parce que ntango nzambe akopesa bato mosusu etambola po un jour nzambe akanisela o ezongela o lisusu mais soki oza odeyo oza boye nzambe aoba ye tokokopesa ete succès akogere yango na mpona lelo kilelo nde omolobi na ndenge nzonzenge ekoma ya internet lelo okoloba ndenge nini par rapport ya théâtre ya kala na théâtre ya sikoyo epuis na baproduction yango nde esalaki c'est vrai baproduction
ezaka moyen de vivre baartiste banyokama te mwa moke wana na lelo ndenge bakoma kopesa ezosunga kameme moto akokosala ata mwa 5 place ninga boye abengi osali oyo abengi obo osali oyo abengi obo osali osuki mpe osimbi mwa quelque chose obo neti kozala baleka te kofuta ndako kofuta mpe mai na courant okoki mpe kosunga bana kolia ya bana totangisaka mpe bana tokomalia bamama mare de 4 enfants ezomona tokoma mpe kosunga bana alors eza na vitese na ndenge eza na yo tipo ya biso ya kikala na biso ezali kaka po biso tokomaki tomadaka na bakasete ya minene ezokota na bamagneto biso tomandaki na wana apres tokomi na basete lokola mpe makambo yango mpe babikaka kende okilelo oyo youtube monde android vitese tokota mpe kaka disko tosali to mpe kaka baartiste na baartiste oso moto abengi ngai nakokende kaka likolo na jeu te me nayebi la fois passé na quelques personnes ozojue te mpona yo moko oza exigence tozojue te par rapport que baproduction de 50 na babengite bazobenga nanga mpenza eloko mais soki apele mona ndenge ojeune relation na yo na bacomédien to bacomédien nini kitoko makasi bino bimakala kosala succès lelo bato babimi lelo oyo babimi na monde ya banzonzi ya bainternet akuta koci otembe te poboya leo otie boye soki atyenga te atie tembe etanika ye mokili yango mpe bakojuge ti bakoloba ye zoza tembela ye moto abanda masolo bango baye koya mais eza bafamille babiso moninga bisekela bio twa bacongolais wana misekana te babino basala malamu poso natangi ta kuta kobima naponaka oyo natikaka o bango nyonso tu bafleur babon souvenir yango na monde ya terre bon souvenir eza kaka nde nayebani na yo nayebani relation nayebani na basosolaka na bango mauvais souvenir na ngai ntango nasalaki accident leta congolais nazaki na lokolo ya kota ya makasi ti lelo kuna nazwi basikatiza te moko obendaka lokolo leta atikala kosunga nga ntango eloko moko te non tozwa ata prise en charge oyo aza artiste na biso asepelisaka biso na bamwa bastress outi mosala moto chauffeur ye mofongolo otali tofeli mwa motie ata kokanisa na bolamu wana ezalaki mauvais souvenir na maka ya mwabangai est ce que bon olobe yango nano bakipako te gouvernement quand même au ministère culture akebi ke bakipaka nano baartiste ya mboka mosa wana toyebi yango sikoyo falaki bakikoneti na ndenge nini est ce que yo osaki na démarche moko babokipo te okendaki ve baresponsable na bino ya théâtre opose bango kaka na bango baye na aide te nazalaki na pasi numéro 1 ya responsable pe masuku aya te ayebaki aya te bengaka ye tout le monde baresponsable tout bayebaki mais numéro 1 aya te osotenyekoki parce que bafinaiso bango bato bayaka kotala kofilme okolango otika defo donc nyonso oyo bato baye combien de pese 225 il faut siko basikatriza mpo ebenda cicatrice ekoma mokie do nakotikala boye quand même nasala mpe mingi na mboka oyo combien baresponsable ya bino ya théâtre lelo tomonaki bapesaki bakarte ya mission ya santé ya
vraiment likambo bakarte oyo olobi wana ngai poso natikala kozwa carte te nazwa te neti sikoboye nde nautai kobelabelabela so nazali na carte na ngai menga mpe naokende hopital lokola baninga mosusu me ngai nakenda hopital te naomoke hopital baprive fo naluka mbongo fo bandeko na ngai basunga ngai basoutenir ngai badiasporo mpona oyo te poso tokotika o boye te zwa boye kende hopital ke oyo ya leta natikala kozwa yango te nayebi te soki bakarte wana epesama ndenge nini nayebaka te bakarte wana epesama na baartiste nyonso baartiste presque ebele bazwa carte yo ntango ozwi carte ofala okende na biro ya nsima oyo ezopapose lobe okendekami bapesa o carte parce que ozomérite quand même carte wana nazomérite yango mesimo nazwi te ntango babimaka bakele pa mama nga nakendaka te basala obenganga te wana pa mama nakenda te babenga ngai te bongo sikoyo na bakarte bonga namona batoka bazoti bakarte wana kaka bango mpe kao bakendaki epa mama ni mama onikoli lelo si mama ni mama te lelo pour apose koki fo poso baobenga kuna moto abenga moto yango olobaki le panier surville encore mama ni mama mama de cœur mère cadif mama mutu nyonso oza mama moko privé te mama mutu nyonso ya mwasi nyonso ya kongo asperami bakomete mpo baani eloko te bazwa ata mwa eloko to sikoyo lelo oyo boye oza besoin bacicatrisant parce que osaki accident bambasi epai ataki wana mbasi wana bato abibatama oke bazoboma poso bana maboki ya batu te maboki ya batu te poso abadosana poso afandaki naye kaka ene ekoki apeye atourne na l'époque sire réussi yanga mate mpasi na mosapi okozwa mbasi na mosapi yango na mosapi yango kauke ogiste eza nini kasi yo moloko oliki eza batateatre te ntango ozwebaki yo moko bataki oza bi osala ndeni kasi parce que ndeki bataki wanga toswami nayeki neni ça évolue un peu so na compte bambasi yo ozwa so eza moke eza 19 mbasi sikote yo moko osanti yango ndeni ogere yango ndeni osona abenaka mote ya mokuse ekosindi okota kotakota oyo limineka moto osala omoyi siko nga nazofunda epa nzambe nga na oyebisa nzambe nzambe tala motu azonyokola nga azosala nga bo azosala nga boye nzambe olobi nini mpona kanana nzambe mona ye mokati nzambe azotala azomona te azozela nde moto yango abongwana me soki azobongwana te mokolo kanda ya nzambe kotelema ntango fimbo ekobeta ye akende kofunda nzambe epa nani mpo nzambe aza supreme aza mokonzi ya biso tu ezala diable aza na se ozomona po maboko nange eza ya makila te nabomaka motu azoluka bomanga nzambe mpe alobi okokufa te ozali naza na yo nga na kolemba obondela te nayebi ke bato basalaka bato ozaka bato mosu mpe olekaka na nzela boye ayina na ye yo kasi ate ozala oka bongobongo alobaka nasepelaka na ye te mosala mpe tonkofe to bakao biso tokutana ngo yango na bafamille mpe bamakambo ezala ezanga te bafamille touti bafamille moko mabe neti famille na ngai mabe makasi famille na ngai ezomona donga na koma na ngai na bandeko ya libanda ndenge naofandi koza ndeko na ngai ata cameraman flor ndembo ndenge azwana na patron na ndeko na ngai ezomona nasala na nga famille plus libanda ke na kati ata na beli bomotasindela na ngai famille na ngai azaki akwase. Voilà, merci beaucoup Nabandeko Balansi Mpega Patuna. Merci Lelo Nazune Poso. Je pas vous comprendre le Poso que là, na boké d'Ignoso. Poso, Lelo makambo ya ndenge ezokende. Tolo bakia tina sasa. Mais baba na kino de lenzi ngana nikamali ngana nika. Lelo ko pona yo mona ba groupe ya théâtre des yeux exister kaka toté. Ah eboti ebele ezopambana mpe ebele eza mpena boye oyo etelemi fixe na omona te nyonso ekomi kaka mokulu molimo ya na chaîne moko tele ezalaka o na chaîne kingani
groupe boye ça la cité mais sikoyo nyonso ngaka mobulu nyonso ka mobulu ata ba groupe yango pe oyo epanzanaki oyo ezongaki boye bango mo bayebi kokotanga makomi parce que kasi bamona papaino bandenge na makolo naluma nde balingisa ngai poso ekomi poso na sika ya émission na biso eza na message moko particulier opase na bafamisi mo baola merci bandeko balandi oyo baolanda biso makambo eza ebele ya olobaka nazaka na mibale ya liboso naza na posa ya mosala osoki opesanga lelo opesanga $100 na olia loki opesanga na kolia mais soki olakisanga ndeni ya opeshe na koderange te mosala nazokande na mbulana parce que naza locataire nasikela ndako ndako badesenaka kofuta mai na courant ya leta naa na bana pesa bakende classe donc c'est ça alors obamoni kete poso naza na pièce na ngai nabenga poso ya ojoue nazali obamoni poso wana histoire moko tokomela okoma comme ça obenga baninga mosala nazali okoma pe afile donc numéro na ngai eza 243 99 58 999 11 donc plus 243 99 58 999 11 wana numéro na ngai moko donc eloko na kosenga yango wana biso baartiste tovivaka kaka na basoutien sa soutien artiste aza nini aza eloko na ngana lobona ezalaki nango na poso koloba bino baartiste boza mingi na soutien sa soutien artiste aza nini epesinga maboko esomona tuna yo mais tomona na bino baartiste comédie bobendanaka na bafani na bino ezalaka kudila nini moko bofingi babasi ya boye bofingi basi bazala na kisangani bofingi basi bazala na kananga bofingi basi bazala bakongolais baza na poto bofingi basi ya congolaise baza na Brazzaville c'est dit à quoi au moins boyebi keno diaspora to bandeko na biso bacongolais mingi basi ya bacongolaise nde basunga mpe bana motema moko basala na te neti mama dembo na kati ya France na mabebi donc basi oyo baa mitema malamu ona na mona te ntango oluka siko bagera na bango boyoki bango basute na bino bokanzali vraiment likambo wana olobi nga mpe na mituna omoni bato oyo basalaka biloko ya modele mpona bakutana makambo biso baposo modele na motu nani bamoni peut-être na mokili ekomele na suka ndenge biso baposo parce que baotambola baza en bonne santé nzambe apesa bango station de vie baza bien mais mokolo bakokomprendre makelo likama peke ekweleli yo mabo yo moko oza vivante oza na se bato bakomi kozolo desu so tosala ndeni yo tomema ye wapi tosala ndenge nini nde place bakompane ke non kofinga basi ya boye basi ya kozongisa boye eza mabe parce que bango nde bazosoutenir biso bazosunga biso quand même parce que balobaka bien dans la vie on ne sait jamais mosusu wana mosu osepelaka na ye te meta mosu ye mosu akosunga yo nga nalobaka bandeko ya libanda ya bandeko ya libanda bamama nanga bacongolaise ya poto badiaspora basunga bino basate babaingra oui baingra bazali baingrate bazali mais nga na kosenga kaka ke balimbisa parce que tozanga kaka koyeba mpo baocomprendre ezala bien bazala mpe na motema ya kolimbisa poso bamosu question moko ezali na besoin na ntina ndenge na kino te soki likambo ezali okoloba bandeko baolando ya biso basepe komona yo na mtl la patrona oyebisa bango maloba oyo eza nango eza kati ngai mosalaka ndako ya bato na kosala ndenge nini zo naza na kosala te nde nakoma bolo nakoma chaque fin du mois nakolekisa te mpona na contrat de baisi donc il faut nafuta soki ekoki kaka fo nafuta ongana ekomi kaka kofuta o contrat de bai te ata futa na futi na ngai te mwana loto bana na mpe na besoin baoke bamoni te poso ndenge aza boye ndenge alakisi biso likolo ata nga na posa basika présent antuka vraimen bosunganga basika te oyo ya bape effikase kosunganga na te na lokolo
ndeko na bino mpe lokolo mpe zwata yo eza biloko etaka kotindola yango en vrai oui eza biloko etaka kokanga mpenda atie mpe na jasa tindi bongo soki etaka akwa te pwani naza bandeko ebele mpona bandeko baza bango ebele mpo baza poto deya mpo bano na mtl la patron na zelo amakambo ezala ozwa no mesiko etaka okotya kwata mo 4 comme ça mama poto ekamela banani oyoki ndenge journaliste azoloba so motema na yo esami osombelanga ndekolo basikakima so osombelika esala bien o abesenga koloba na telefone te nalobi kaka boye babiotuba yo te mpona ndenge ya mabe te nga na monaki negrane ya kinshasa bina lemba ntongo siko boye nde tobaloyebela so mutu alobida ya poso mutu akena ngo mosika te fo aluka etabe ezala bongo akona otanga mabongo epui asemo bozaka bakamarade makasi sikoyo diku bafanatike no bakotinda yango me bayokaka poso aluka ndeka basikatisant mpona mpona kozwaka mpe bakokosomba na bango yango mpe ate eza cher me mpona sacrifice na oyo olingaka eza grave te na ndenge na bete naboni kodemarche parce que après kokutana bamakambo ya makasi nasoka problème yango papa bana na ye ayaki na mwana awa na rdc kozonga bazotonga bakomi na aéroport ya Roissy asalaki malaise akufai sur place papa bana ya mwana atikaki na mwana moko ya 12 ans te ya mwasi nde mwana atikalaki ye mo papa kofi sur place bango nazoboya te nazoboya kodéranger parce que azana na mwa bachoc oh sorry poso mes condoléances bien que okenda poto des fois mpe na baninga mwa tchek esala mpe po toyeba banouvelle voilà naza surpris epuis kaka na plateau parce que poso alobi donc etabe mes condoléances bien que eleki mwa kala soit force nalingi oza mwasa makasi ya poto te mabunda mpona bana mais mwana ngo aza epa poso aze mpe banani bon bazalaki fale basala bana bachange avion bazwa ya Londres oh parce que ezalaki Londres nde bazwaki asazwaki mwana akomaki traumatize ya makasi atalaka age na moni papa ndenge azokisa miso na donc sekisa amonango dérange aza makambo makasi ça c'est comprend. Voilà, merci beaucoup na MC la patrona, merci beaucoup à mon décommand frérot bapi ndeko de moi Jean-Paul Chimambo te venu ici par ça il y a Mimi qui fait du capitaine ici là sur le pied il y a Rose Tamba maman Nathalie Fikipo FBT Kazinjo je dis ça de maman Nathalie Fikipo moi c'est papa Paul Fikipo FBT Misala agence assure même aux na poto ok na château rouge on a FBT otinda mbongo koli et pour ma pepele FBT ça partout Nigeria Benin Côte d'Ivoire Cameroun Angola Tchad partout FBT Zion même na semaka manjo donc voilà merci beaucoup à vous merci beaucoup na maman de cœur babi mère Cadis mère ya somo batwa mo ngime ase mama ba go bizarre vote ma si bo za ganti ka za ni kwa vote bile na voilà na la pako na maï chimwanga na made dembo na baby association ba femme actuelle na kati ya première ya kati ya partie ba trois basi donc voilà Julie Mujinga et Fifi Kolo na basi nyonso balinganga merci beaucoup à vous na bapel na bino na nde bozo commenter bozo me ba boni ba ba kisamaka esa maka grande dame na linga bino pour na bon merci beaucoup na ba remarque na bino na za na besoin vraiment merci beaucoup na Flore de mon frère Flore de la patronne na bikene kende zonga raza kende wapi kende bo kende chi en tout cas moi et voilà merci beaucoup la maman Fifi ok bambote belé Fifi ok babi 3 fois quinoa espace 3 fois quinoa merci na maman Germaine Mukanya bambote belé na kati États-Unis ya bato ya makoto Mukanya talaka bambote belé merci beaucoup merci na bandeko nyonso esaki bisimi na bino mpona mata ya mama makila mata mama makila eleki mama na kimia tokundaki na kimia na ine pelika juste elo moke bandeko
un mot permettre à bisoter batozi moi temps dans internet tout ça les émissions koyamba motu ngani motu alobi motu azongisi poka na onyo banila eza na tina mote na bet mama kilak biso afar kokota kiango parce que ba femme artiste ni bazoki en charge de son vivant oui ba maki l'hôpital état dans ces journées peut te nommer na c'est de quoi ya banda to zola ki endako yango tolingaki biso mpe afar tokunda ye de gauche à droite te makambo na ndenge likaki wana tobai ke po apitsama ye libako alimbisa biso mais ezalaki juste mpona récite wana lelo nazona na internet amona bana ndenge bazoleka bafami bazotémoigne oyo tosalaki en tout cas merci oyo mpe etikalaki topesaki mpe famille na maboko bana nde bazwaki merci beaucoup en tout cas merci beaucoup na mama tete chanda na kati ya Suisse merci beaucoup na mama de demo en tout cas yazotikanga te na passé message na bino nyonso bandeko le 6 juin c'est mon anniversaire ils ont sorti officiel il y a Mag Fondation donc Fondation Mao Givoule sorti officiel on appelle le 6 juin donc na yango biso ba mama to beta moi Coca-Cola to beta Géoli to ça Jakebo il va ba beta bale après conférence de presse c'est ça les ma na sima na yango soirée de gala et ozala le 6 juin c'est dimanche na ba oyangai bato balingaka nga Mao Givoule songo obenga ngai kosolola esalaka bien botama bongo eza fondation na bomona baimage moko eleka awa na mp na patona esika oyo wapi nazokende na lisungi yasi nasali apa babongisa baréalité centre de santé wana na nsima yango na komema don ya bamatela na bakisi banini topesaka bato vi bokopesa bato lia balie na bango wi c'est bon mais soki esika mpe ya kozwa santé esika kozwa santé eza te eza pasi nde na yango nga na pase nanga kosala don na hôpital boko eza na kipiti na bandundu hôpital wana eza ya mama Micheline nakenda ifana oyo na kipiti na koma beta te hôpital wana nayoka pasi bandeko ya bandundu olanda ngai maya miso ekitanga na lela komona bandeko nde bazozwa basoin na bakondition ya mabe poso soki nzambe abateli biso apesi pema toka tokokende tokobeta tokopetika badon wana bakisi ya tozosomba bakarton bakisi baserin ndeko tutisami oza na appareil ya tensiometre oza na baserin bakisi ya bapalure baantibiotique bakisi ya fièvre kohésite te sala koyoka mama ndeko asalaka otindela biso tokokosunga bafamille oyo eza na kiki tozonyokaka voilà mpona bamakila tosombaki nasombaki déjà bambeto wana nasi babongisi yango déjà kala mingi te na ozala kipiti après sortie officielle ya Mag Fondation en tout cas na bampani nyonso bandundu donc besala santé beyilama bebinga moni kange na bankishi nge na lele nge na kitu besila sa betu support bampani na betu ke na kipiti boye na besoin ya lisungilo voilà merci beaucoup na yo poso ya kopermettre ngai tozala na espace twafakino bambote na bato na yo epuis topewa merci napesi bambote na ngai na leki na ngai ye nivo bangoldi bambote ebele napesi mbote na bana na ngai Erika Princesse Kadi Dilane bambote ebele napesi mbote na mama na nga mama Kadi bambote ebele napesi mbote na nga na Adrisha Motometre Kinyawa bambote ebele napesi mbote na nga na ve na nga Madizo Zenga Mambo bambote ebele napesi su mbote na ngai na ve na nga Gabriel Code ya Belgique bambote ebele nabike kangi ntango na Kinyawa napesi mbote na ngai na tonton Bonix kaka Irlande napesi su mbote na nga na famille na ngai na oke Irlande na réserve moko madame Mireille Matumo na mwasi ya papa Toto Matumo na kati ya Irlande na production na biso ma Mireille Matumo na babo na babizu napesi mbote na ngai na famille mie suki eboya ngai mine nazwi na mokili ya Nzambe mama Elena tonton papi bana na bango babote napesi mbote na ngai na mambo apoto base esika aza bambote na bele napesi mbote na nga na sport na oyo amibenga biyaya nabike nzambe akosunga yo na okoma te ntanda na yo yaniki likoko mbote ebele shila bisali na kati ya
ya Turquie bambote ebele donc esa baona bozani te bino nyonso to na ntangi ya sangisi bino nyonso bakoyeba na poso apesi bambote. Donc voilà, merci beaucoup. Là, la question mote ebele na sidi politique depuis Djobo. Motenga Toussaint Mikani, un arabe perdu en Afrique ici. C'est mon beau frère Toussaint Mikani, à mon sponsor officiel, papa Mathieu Benz, na kati ya Djobo, motema ya Joël Agoli. Je dis Mathieu Benz, quand même, c'est pour faire un monde. Donc, si bien, on peut c'est ça. Na batu nyonso ba yebi ngai merci beaucoup bino. Nous avons pas de le numéro prochainement. Merci beaucoup à Flore Dembo. Bye bye. Bye bye Dembo. Isa force, Patrice Muka, Muka de Chilemba, et le moyen de Kanda Charme, Ambilien Manene Apende, Aïe Valérie Agiltir Pende. Maman Gombe Solanier, Maman Gombe, Maman Gombe Solanier, Maman Gombe.